Matayo mokapo ya sambo. Boka tela bato etumbu te, ponzambe akatela bino etumbu te. Pamba te, nzambe akotala bino ndenge bino botala kabaninga. Mpe ndenge bino bosala kampona kotala makambo ya bato mosusu, nzambe pe akosala yango mpona kotala makambo na bino. Pona nini ozali kotala mwa eloko moke oye koti na lisu ya ndeko na yo, kasi ozali komona te nzete oye ezali na lisu na yo? Ndenge nini okoki koloba na ndeko na yo? Tika na lungula yo mwa eloko moke oyo ekoti yo na liso. Nzoka nde eteni monene ya nzete ezali na liso na yo moko. Motu ya lokuta. Lungula liboso eteni monene ya nzete oyo ezali na liso na yo. Bongo okomona maramu mpona kolungula mwa eloko oyo ezali na liso ya ndeko na yo. Bopesa biloko ya bosantu na bambwa te. Soki te, bako zonga mpo baswa bino. Bobwaka bapauni na bino liboso ya bangulu te. Soki te, bako nyata yango. Bosenga mpe bokozwa. Boluka mpe bokomona. Bobeta monoko ya ndako, bongo bako fungolela bino. Mpo mutu nyonso oyo asengaka, azwaka. Mpe mutu nyonso oyo alukaka, amonaka. Mpe mutu nyonso oyo abetaka monoko ya ndako, bafungolelaka ye yango. Nani nakati na bino akoki kopesa mwana na ye libanga, soki asengi ye limpa. To soki mwana asengi ye mbisi, bongo apesi ye nyoka. Soki bino batu ya mabe, boyebi kopesa biloko ya maramu na bana na bino. Ntembete, tata na bino ya likolo akopesa biloko eleki maramu soki bosengi ye. Oyo nyonso bino bolingakete, batu mususu basala epai na bino, bino mpe bosala bobele ndenge wana na baninga. Wana ezali ntina ya mibeko ya Moyize mpe ya mikanda ya basakoli ya Nzambe. Bokota na monoko ya moke. Mpamba te monoko na nzela oyo ememaka bato na liwa ezali monene. Mpe bato mingi balandaka nzela wana. Kasi monoko ya ndako na nzela oyo ememaka bato na bomoi ezali moke. Mpe bato mingi balandaka yango te. Boke bana basakoli ya lokuta. Bayaka epai na bino na mposo ya bameme. Kasi na mitema na bango bazali bankoi balingaka koli ya bato. Bokoyeba bango na misala na bango. Na nzete ya nsende, bato babuka kambuma ya vino te. Mpe na nzete ya nzube, bato bazwa kambuma ya figi te. Nzete ya malamu ebota kambuma ya malamu. Kasi nzete ya mabe ebota kambuma ya mabe. Nzete ya malamu ekoki kobota mbuma ya mabe te. Mpe nzete ya mabe ekoki kobota mbuma ya malamu te. Nzete nyonso oyo ebota kambuma ya malamu te, bako kata yango, mpe bako bwaka yango na moto. Na ndenge wana, bokoyeba basakoli ya lukuta na misala na bango. Ezalite ba oyo balobaka na ngai, mokonzi, mokonzi, nde bakokoma bato ya bokonzi ya likolo. Kasi bobele bato oyo basalaka makambo tata na ngai ya likolo alingaka. Mokolo wana, bato mingi bakoloba na ngai, mokonzi, mokonzi, tosakolaki na kombo na yo te, tolongolaki milimo mabe na kombo na yo te, tosalaki bikamwisili na kombo na yo te. Kasi ngai nakoloba na bango, nayebi bino te, bino bozalaki kosala mabe, bolongwa liboso na ngai. Mbula ebeti, baebale etondi, mopepe makasi eleki, mpe ebeti na ndako wana. Kasi ndako ekwei te, mpo batongaki yango likolo ya mabanga. Kasi mutu nyonso oyo ayoki mateye na ngai, mpe atosi yango te, akozala lokola mutu moko ya zoba, oyo atongaki ndako na ye likolo ya zelo. Mbula ebeti, baebale etondi, mopepe makasi eleki, mpe ebeti na ndako wana, ndako ekwei. Yango nyonso ebukani. Tango Yesu asilisi koteya, bato mingi bakamwaki penza, po na ndenge ya azalaki koteya. Po ye azalaki koteya lokola balakisi ya mibeko te, kasi lokola moto azali na bokonzi.